Tusame. Entsambuza ngemfumo yetu Yesu Kristo yozola kwa ngitata nzambi wase yontwadi yongitata mwanda wavelela bika wasukwa masikilanga unaito tukwa kwa yelemvu se yemwani tata mwanda wavelela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana pitata mulimo santo. Lelo ezali mukolo na yenga. Oyo biso nyonso tobengami ba Kristo. Solo toyebi tata nzambe asenga biso yango topesa yango mobimba epai na ye. Na kati na mabondeli pe koyembela ye. Biso awa na kati na Yerusalemi na mukolo na lelo to teyami banda na banzembo na mabondeli pe litei oyo euti epai ya tata Selo. Mama ya likambo oyo tata mulimo santo Papa Simon Kimbangu Kyangani susi ya likambo oyo batata bachikili biso soki tozali komona absence ya Papa Simon Kimbangu Kyangani na tina mususu te na musala na mukolo na yenga esengeli tango nyonso azalaka na biso awo mesoki azwi nzela antina mususu te mingi oyo batali bato ya leta to bato na musala profit na bango ekozalaka ete mukolo mposo aye yenga asololi na papa pe azongi po lendi azala na musala. Po bango pe bayebi ete manso oyo bako sanango posa bako swilango na Yerusalem. Biso moko tozali komona ndenge nini mokili ezali ya koningana. Biso oyo tobengami bakimbangiste ezali na. Vous êtes parent? Kozala te oya kozala motambo si yango lelo ezali komonana. Mokili awo eza ya koningana lingomba pe ningani mutu nyonso solution na Yerusalem. Musala tata mulimo santo lelo tata Simon Kimbangu Kyangani na biso batema be na ya malamu biso nyonso ebite kimelo na Yerusalemi yande akoyamba biso yepe akoboya mutu te mutu nyonso kasi likambo moko tenge bapapa balobelaki yango tata Simon Kimbangu alobelaki yango ete mokili ekoningana biso nyonso ekimelo na Yerusalemi. Tango ozali koya na kati na Yerusalemi oza na makambo ndenge na ndenge nini ekobikisa yo kaka kondima na yo tenge tolandaki message ya papa yangi na toza kolanda tango nyonso ke Yerusalemi pouvoir nango ezali yo kaka na kondima na yo kondima l'accès tosa mibeko ezali exemple papa yangi ndazwaki toza kofanda na Yerusalemi toza kofanda na kati na mabele ya Yerusalemi toza komela mai ya Yerusalemi tango nyonso kasi mpasi ezali kosila te pona nini kondima ezali te. Azwi liloba papa yangi ndalobi ete mundele aye kotala ye mundele wana pe posa na ye ezalaki ye pe abika na makambo azalaki na yango
amoni papa Mfumalongo papa dengena kuntima mndele wana sengete akota muzole papa Mfumalongo alobi condition ezali mndele atoni condition nini yo longola sapatu kama msusu tena longola kaka sapatu kona kota muzole kama msusu salite pena kati na motema na yo zala na kondima na yo na likambo oyo kosenga ata ozolaki na mabe osali mabe kasi atango wana oza na posa ya kobika omikitisa mundele alongoli sapato akoti mozole kasi mutu mwindu aifisa kota mozole. Qu'est-ce qu'il faut faire? Oh, longola sapato. Vous aussi. Jusqu'à ce niveau-là, kolongola sapato. Yo vutozo luka lobiko. Kolongola kaka sapato ya pamba. Osotia lulendo liboso. Tango ana boswini. Manso ezali na kati na Yerusalemi. Condition totosa mibeko ya lingomba, totosa mibeko tata Nzambe apesaki na Moïse, pe totosa mibeko ya Yerusalemi. Yerusalemi eza na mibeko na yango, surtout biso bato ye kofanda na Yerusalemi. Yerusalemi eza na mibeko na yango. Mu Yerusalemi imutu tambulila mahonso no. Dizaya kane butata simu kimbango mwana mpasi. Mukomeke beto bandombe. Wanunga. Disongele butata wanunga beto daka tusingani nunga. Kansi mununga diambu dia dinene dina na tuzitisa siku. Mina mitutangulanga ya vana kwa Moïse. Nsiku myadibundu bitatangula ntangu za onzo. Ensungula ko beto tuzivwanda mu Yerusalemi. Nsiku mya Yerusalemi. Nsiku mya Yerusalemi. Unu kiki tutamonavo papa Simo Kimba Unkiangani. Weka mpasi mukumona kansi. Kadi anzenza kukaditwa teulwa dio. Bontango yekuiza papa muluaka anakene na mpasi sakala. Kansi buna yediambu. Muna minu kiaku. Papa Simo Kimba Unkiangani kwa nda kwa kuwena buna kumuna kaka kwa nda. One minu dambu dilusadisu. Jadi champila diambu dina yako. Kalavo kimbevo. Ikalavo nkondo zina yako. Mvuyulu nkatu. Ikalavo mnakanda diambu. Kubaki di papa Simo Kimba Unkianganiko. Kanchu kwa nda. Unamini kwa kumuna kaka muzidi. Dambu dilusadi sula mwanda. Kadi lusadi sula mwanda la onzo no. Mukachi kwa Yerusalemi lwenena. Imama tamoneka mlalungu kia uo. Papa Simo Kimba Unkiangani weka mpasi mkumona. Kadi mkuma kianki. Mubatuka nga mwanda. Msiza vala. Ubizidi. Ubaganu wangantete nzila. Kadi mubisalu bele kadi. Batuka nga msiza mputu. Minkada babaka nga ziviza. Bilungu bako bagananga. Imama tamoneka mlalungu kia uo. Ba papa balobiete awanzela siye fongwami etete yebani ete likambo oyo ekopesa kinya na mokili mobimba eza na esika mosusu te awana nkamba elobama ete atango wana mokili ekondinga na biso nyonso toko luka Yerusalemi kasi likambo makasi eza wana
En 1921, tango bandeko na biso ba protestant bandimaki mosala ya tata Simon Kimbangu. Balobi ete solo mosala tondimi yango pamba te tomoni mwana oyo azalaki malade abiki, mama Dina oyo alumbaki solo abiki, ezali mutu mosusu te oyo akokozala na nguya ya ndenge wana kaka nguya oyo euti pa tata Nzambe na nkolo Yesu, tondimi yango. Kasi batu ya mokili tango babanda koya okubanda kolalisa bango wapi ya tango wana mutuna wana awa na kati na Yerusalemi ezalaki kaka na bandako sambo 7 bikok na tango wana bandako oya potopoto 7 tango waza kotole mutuna wana ya mibale oza na mbongo te ndenge nini okobanda kolesa batu. Papa Simon Kimbangu alobaki ke mbongo na ngai oyo bakondimela ngai bango nde babanda kopesa mbongo oyo tokotongela oyo pe tokosala misala ya kolona pe kobokola. Suka aye kolakisa bango bouture ya linioko na linioko na pondu na kati na bouture ya linioko okoswa linioko okosala nango fufu, okosala nango kwanga, pondu otuti oyo Nzambe apesa biso na bazamba bambili ezali yango nde kolesa yango emonanaka te na 1960 oyo eyambaka bapaya pondu manioko komela nango kafe omona bakotokisa manioko na tango wana banzunga minene ezalaki te kotokisa yango na bagamat tono bakati yango katikati kotokisa manioko okomona pe bakwanga emonani te kaka na kati na lelioko bokolela pondu yango eyebanaka ke nkamba pondu ekozangaka te ndenge baki kobenganga nkombo, donc pondu ekozangaka te na ndenge na 1921 ndenge motuna epesamaka na Papa Simon Kimbangu na ndenge alakisaka yango eza komona na lelo bapapa batindi biso na kolona pe kobokola. Papa Simon Kimbangu kyangani yango pe kaka za kotinda kolona pe kobokola kotonga. Papa Mfumwalongo papa Liangenda alobi ete atango wana na 1961 kotia libanga ya botongi temple oyo na le 6 avril na 1961 esengelaki mokonzi ya mboka na tango wana president Kasavubu aya kasi esika ya koyambela ye 22 jours ndako tokobengaka monkoto lelo oyo eza na kati ya nkamba na 22 jours ndako etongamaki 22 jours mpona nini bolingo ezalaki pe mpona kokokisa bilaka na 22 jours na bolingo wana ndako etongamaki na 22 jours. Alors libanga echamaki mpona kotonga ndako oyo mpe lokola nzela imonanaki nanu te. Nzela nini tozalaki na mbindo biso nyonso tozalaki na mbindo yango bapapa babimisaka retraite le 17 juillet 1972 tomi mpe tola totonga temple oyo ndako ya bilaka mokili mobimba totonga ndako ya bilaka pamba te esengamaki ndenge wana atako moyini atiaki bakale me lokola elobamaki na 5 ans
ndako nzambe ezala inauguré et bilaka ekokanaki 5 ans ekokaki ndako nzambe ezalaki inauguré malgré ye moko papa Dianguenda alobi ete bavide ezali nanu mais tokokisa nanu bilaka ndenge esengamaki. Après inauguration ya temple ekokoma ete botongi ndako ya bakonzi ndako mintino ye moko la fête le 12 octobre 1981 wana papa Dianguenda atie libanga ya ndako mintino. Ndako mintino po etongama ebandaki solo ndenge etongamaki ndako nzambe kasi papa Mfumu Alongo papa Dianguenda alobi ete po ete ndako etongama na ndenge malamu il faut Congo Central opesa maboko na papa Mfumu Mbanza pona nini ye nde mokonzi ya Lingomba papa Dianguenda e apesaki dérogation na papa Mfumu Mbanza na province nyonso ya Congo Central etotonga ndako mintino ya solo ndenge ezalaki dérogation ndenge tata selo auti kote ya biso papa Mfumu Mbanza asalaki programme ya kotambola na Congo Central nyonso biso nyonso toyebi akotika Yerusalemi ake kotambola na bisika nyonso wana soka atamboli akoya na Yerusalemi aponi oyo basengeli alibokende epai ya papa Mfumu Alongo papa Dianguenda bokende kolakisa mbongo oyo esalami mpona botongi ndako ya mintino tokokoma kuna ponga mpe nazalaki na kati ya programme wana na commission oyo esalamaki so tokomi na Kinshasa epai ya papa Mfumu Alongo tolakisi maso ndenge tokendaki na yango mpe akopesa biso baaccompagnateur oyo bakotambola na biso na kati na ville kotala biloko nini esengeli mpe papa Dianguenda aboyaki tosomba biloko oyo ya mabe donc biloko oyo ya qualité ndenge naza koloba boye oyo tobande kotambola na bango bazali kolanda ti kino tosombi biloko nyonso wana esili ye moko akopesa biso mutuka tozongi na nkambo na ndenge wana ndako mintino yaki kotongama de 1981 wana na ndenge ye moko papa Semuki Mbangu aye ko inauguré yango otango wana nano ezalaki inauguré te tokokisaki manso oyo esengelaki na bakiti bambeto nyonso na ndako mintino etikalaki kaka eke inauguration na inauguration wana etikaki komisalamela te na ndenge bapapa batikaki biso papa Kulutu papa Kisolokela ye kotika biso ye papa Mfumu Alongo ye moko papa Dianguenda apesaki ordre eke tofungola ndako bapaya nyonso wana oyo bayaki na baosep ya papa Kisolokela balala na ndako wana ndako ya mintino ndenge bato balalaki bakonzi mosusu oyo bayaki na obsèque ya papa Kisolokela basengaka na papa Mfumu Alongo papa Dianguenda ete batikala na bango pour une semaine bazwa mwa mopepe ya Yerusalem. Papa Dianguenda alobi na bango me bokotikala esika nini papa oyo ndako kitoko tongi kuna na likolo soki basobenga soki na bamintino donc ezalaki luxe po biloko nyonso ekotaki kuna ya luxe ti yemei papa Dianguenda aye kotika biso ndako mintino ndenge batikelaka yango mais en 1989 dans le 25 mai de amitielaka libanga papa Dianguenda amitielaka libanga ya résidence oyo ya papa Mfumu Mbanza na 1990
97 wana tangu ndako ebandi mingi bacholaki eloko bazoloba eke ndako résidence ya papa ya son éminence son eloko nini spécial eza na ndako me papa Mfuma Mbanza papa Dialonga nalobi ke benzo ya nsilulu yenena ezali ya bilaka ata bango bamoni yango soki pamba kasi ndako eza ya bilaka toye kokota na l'an 2000 oyo papa Mfuma Longo papa Diangela alobaki ete à partir de l'an 2000 omona makambo nini koleka. Papa Mfuma Mbanza alobi ete fo natikala kosala likambo oyo esengamaki ete bandako ya bapaya etongama. Ntango atiaki libanga na ye na le 17 janvier na l'an 2001 atie papa Simon Kimbangu Nkiangani wana tabusa misala. Na le 16 août aye kotika biso atikali koyebisa papa Simon Kimbangu Nkiangani yo continue misala nyonso wana. Botongi Yerusalemi pona nini tokoyamba bata ndenge na ndenge oyo bandeko na biso mangomba mosusu batunaki na papa Simon Kimbangu na 1921 ete oza na mbongo te batu nyonso wana tango bakoya okolalisa bango wapi. Kendolo yango wana papa Simon Kimbangu Nkiangani memi misala ndenge tata atikelaki ye. Totongi ba 4 maisons, totongi Belgique na itinde papa Simon Kimbangu Nkiangani. Kasi bandako nani ekoki te. Bandako nyonso bisika nyonso wana ezali ya bilaka. Bisika nyonso wana papa Simon Kimbangu Nkiangani aza kotongisa bandako ezali ete yete mtaza kopona kasi batata batikala bikolakisa ye. Batata tango bazalaki baza koyebisa biso bana omoni esika wana mabele wana ezalaki boye, mabele wana ezalaki boye. Yango papa Simon Kimbangu Nkiangani azali kosala nde ba réalisation na makambo nyonso. Tolobi eke papa Simon Kimbangu Nkiangani ata tozoko ndima te kasi biso tolobi ete yende mokokisi ya bilaka azali kokokisa bilaka oyo batata nde batikilaki. Lelo oyo tokomi na nzanza longa tozolaki na nzanza bisadi sikoyo tokomi na nzanza longa nyonso wana ezali na babilaka ezali na bilaka. Papa soki alobi ete bandako oyo ekotongama na nzanza longa tolanda ndenge ye moko alobeli yango structure bandako na ba 8 chambres ndenge batangeli biso ke ba 7 chambres pe ezali mais tolanda ndenge papa asengeli yango. Po mingi baza kobenga biso toya na bandako ya préfabriqué okoya na yango kasi ekosala na esika wana te kamba pe ezokoluka bandako ebele kasi ekozala na esika wana te pamba te tolandi mibeko ya papa te. Donc tolanda kaka ndenge papa aza kosengela biso oyo na ba participation individuelle ke mutu alingi koloba ete ngai pe na kopesa tosa nanu bikateli po toza pe na ba mouvement toza na ba entité tosa nanu ndenge bakateli biso na ba groupe ndenge bakateli biso na ba paroisse opesi soki olingi kobakisa na yo na ndenge personnellement moni ngai pe na tinda boy kasi banda nanu na paroisse ndenge bakateli biso banda nanu na mouvement
ndenge bakateli biso bongo nde soki olingi kobakisa na yo na famille mpe bana baza na bamouvement na famille mpe bana baza na bisika oyo bakokendeke na chorale babandela nanu na bisika wana bongo nde individuel okopesa nsima bamisusu mpe bakosalaka ete nalingi na ngai te mokili eyeba eke napesi boye kaka na meme numero wana otindi olobi ete ngai napesi kaka lingomba to tata molimo santo ayeba ete na contribue bopiblie yango te tokosalela ndenge wana mutu nyonso ndenge alingili ndenge eza mposa na ye tokosalela ndenge wana me oyo bikateli eza na baparoise na bakorale na bamouvement totosa nanu wana oyo individuel bongo nde okoki kopesa na yo boba misusu mpe ntango baza koyoka message bayebi munene ya likambo akoloba ete ngai mpe nalingi nazwa ndako na nga mobimba natonga kasi nayebana te wana yo moko ya koyoka na kaka na papa Mfumalongo papa Simoki Mbangu Nkyangani nde boyokani nyonso wana toza koparticipe na botongi Yelusalemi me mama na likambo surtout biso bato tofandi na Yelusalemi totosa mibeko ya Yelusalemi towuta na bipai tolobi ete ke kosalela nzambe na ngai na nkamba na Yelusalemi nake kofanda kuna me soki oza kotosa nu mibeko te etinda nyonso ya Yelusalemi oza kokende na yo te manso maza kolobama na nkamba yo yango te me ofande na nkamba me ntina nini oyo kofandela na Yelusalemi tososola na esika wana yango na likambo wana ndenge tolobeli yango ke papa aza okipe me atindi biso toya kososolisa likambo oyo tozali kolobela ntina oyo papa tata Simoki Mbangu andimaki likambo mpe nzoto na ye ezali awa bamama mwilo mpasi na bango bamonaki bazali awa bamvoala misato bazali awa biso tolobiki ete toke po ete tofanda na Yelusalemi tobikisa milimo na biso bandimi biso kasi mama na likambo totosa mibeko bakotangelaka biso na kati na Bible oyo nzomi oyo tata Nzambe apesaki na Moïse pe les 12 principes ya lingomba to respecte pe mibeko oyo ya bofandeli na kati na Yelusalemi yango na ntina ya botongisika wana mingi baza koloba ete papa biso tokoyala batolo na biso biso tokoyala mabende toboyi te kasi fo eyeba qualité donc oyo ikokota na bandako wana toluka ba première qualité tosala te ke kuna ba première qualité eza na mbongo mingi oyo ba troisième qualité eza na mbongo na se tika tosomba kaka na mbongo oyo ya se tokanisa Anania na Safilia esika wana tokanisa malamu yango tokoyoka extrême ke ya papa di angenda ndenge asengelaki yango na bamateriele oyo fo etonga Yelusalemi toyoka kana muke Chers frères et sœurs en Christ, nous sommes très heureux de vous accueillir dans ce bâtiment que nous avons voulu qu'il soit beau. Nous voulons le rendre réellement beau. Je sais très bien que depuis ce matin que vous êtes arrivés, en commençant par les centres d'accueil où vous êtes hébergés, et surtout hier quand vous avez pris le bus, Mbanzangungu, avant de nous engager dans cette voie que nous avons suivie, je vous avais dit quelque chose. C'est-à-dire, nous n'avons pas encore fait quelque chose de géant. Nous avons voulu
commencer tout d'abord par construire ce beau bâtiment que nous avons voulu donner à Dieu. Oui, nous avons encore beaucoup de problèmes, mais je pense, avec cette ferme volonté que nous avons de suivre le Christ jusqu'à la fin de notre vie, je pense que nous arriverons un jour à combler tous ces trous ou bien tous ces vides que nous connaissons actuellement. C'est pour cela que nous avons commencé tout d'abord par construire ces bâtiments et maintenant doter Nkamba de tous les éléments de base pour donner les occasions de vivre comme ils vivent décemment chez eux. Je vous ai donné un peu l'occasion de voir là où il y a encore beaucoup de vide. Or, ce sont des choses de première nécessité. On devait démarrer par construire de beaux bâtiments. Mais cela n'a pas plu à Dieu. Ces bâtiments que vous voyez, nous les avons commencés le 12 octobre dernier. C'est pour recevoir dignement les personnalités qui nous visiteront. Et prochainement, quand vous nous rendrez visite, certainement, vous ne serez pas dans la même situation où vous vous êtes trouvé ce matin. En arrivant en Kamba, on vous a logé dans des bâtiments où il n'y a encore rien. J'étais moi-même, franchement, coincé, on dirait étouffé. Pourquoi? Parce que j'ai constaté qu'il y avait beaucoup de vide. Mais je m'en excuse, nous avons voulu tout d'abord rendre ces bâtiments beaux, le finir avant que nous nous engagions à faire d'autres dépenses et donner l'occasion aux amis qui nous visiteront prochainement de dormir dans des maisons et qui sont réellement dotées de tous les éléments de base. Mais sinon, je pense que ce n'est pas pour la dernière fois que vous foulez les sols d'un Nkamba. Je sais très bien que je vous recevrai encore plus tard si le bon Dieu le voudra. Mais je sais très bien que si nous les suivons avec foi, merci. Nabanza tolani na bokebi nyonso. Volonté ya ba papa. Nanjela ya papa mfumalongo papa diangenda kuntima. Po yem tazala kisha spirituel. Koloba ete banda ekotongama ekoki kozala ndenge nini. E lelo yo papa Simon Kimbangu Kiangani na akoki kosala le contraire te oyo batata na ye bazali ko tinda ye. Donc faut asala volonté ya batata ndenge balingili yango po soki tosali le contraire batata bakosepela te. Mutuna tata Mulimo Santo papa Simon Kimbangu Kiangani soki batata basepeli te, est-ce que tukozwa mapamboli yenga yangani papa Simon Kimbangu Kiangani aza kolakisa biso e soki biso batambolisi e biso bandimi soki tosali le contraire ye azali kotinda biso aza na problème te na batata na ye kasi wana nde biso batambulisi e biso nde bandimi tosala oyo batata balingi tosala oyo papa Simon Kimbangu Kiangani alingi kasi tosala te oyo biso batambulisi na ndenge bi toza kotambulisa tokotambulisaka batu makanisi ya batu biso batambulisi bamema biso te na oyo tozali kotambulisa baza kopesa biso tolanda oyo mokonzi azali nde kotinda biso yango papa Mfuma Mbanza alobaka na biso ye papa Simon Kimbangu Kiangani tozalaka na ngai na papa solo bozotikala na musala
kasi beno kalulundu munu beno mpe kalutwa lukusu lulanda kakamo masisiti betu na yibiti papa de la ville soki ke Congo wana na lingala papa simuki mbangwa kyangani yemoko ngai na papa son salu kitasala yeno beno kalulundu munu beno mpe kalutwa lukusu na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata molimo santo topesi merci nkolo na oyo otuni biso beno kalulundu munwa elingi koloba ete batindika bino te to batambusa bino selon volonté ya batu te mais ndenge yo oyebeli ndenge ozwaki consigne esengeli kosala landa nde oyo ndenge consigne bapesa yo mais batinda yo te sala boye ekende à l'encontre ya volonté ya mokonzi oyo atindaki yo wana otosi ndenge oyo apesaki yo mosala to oyo atindaki yo asali e koleka na pete selon ba connaissance na yo keno ngai na yekolaki boye alors awa olie olanda volonté ndenge mokonzi ayebisaki yo obandi kotia mayele na yo oya yo moko otia yango liboso olie o respecte oyo mokonzi ayebisaki yo wana ekomi lisusu mbeba na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Merci papa pasteur koki kofanda na yo sika tokobenga papa Kabemba papa Ndungi na papa Elebe na maye oyo papa atindi biso toleka liboso nyonso ezali kokende na botongi lingomba botongi Yerusalemi na kati na bolingo mibeko pe misala tokotambola na kati na lingomba na kubomba makasi na ba principe to makambo nyonso misato batata batikeli biso na kati na bolingo mibeko pe misala biso nyonso toza na posa ete milimo na biso ekoka kobika na makambo nyonso misato oyo batata batikeli biso batata pasteur topesi bino nzela pour transmettre biso oyo papa apesi bino. Na kombo na tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci nkolo la kopesa biso maloba na mokolo yenga ya lelo. Tata molimo santo apesa biso programme ndenge tolandi yango na exhortation ya nkolo. Tokotanga mokanda ya Jérémie chapitre 29 verset 11
à 14. Yeremia mokopo ya tukumi bale na mulibwa nzela ya zomi na moko kino zomi na mine. Jérémie chapitre 29 verset 11 à 14. Etangeli ezali boyi na komba tata mwana pe tata molimo santo. Pamba te ngai Yawe nayebi makambo nakani po na bino. Ekozala makambo ya mawa te kasi ya esengo. Nakobatela bino mpe nakopesa bino bolamu oyo bozali koluka. Ngai Yawe moto nalobi boye. Boye soki boyebi kobelela ngai mpe kosambelela ngai nakoyokela bino. Soki boluki ngai bokomona ngai. Soki boluki ngai na motema moko nakomimonisa na bino. Ngai Yawe moto nalobi boye. Nakobongisa ekolo na bino. Nakobongisa ekolo na bino bokolongwa na boumbu. Nakolongola bino na bikolo nyonso mpe na bisika nyonso oyo napanzaki bino. Nakosangisa bino mpe nakozongisa bino na esika oyo nazwaki bino tango natindi bino baumbu epai moto ngai Yawe moto nalobi boye. Nakomona tata na mwana pe tata molimo santo. Nakomona tata na mwana pe limo santo. Biso banso tosili kolanda exhortation mpe historique ya construction to botongi ya nkamba epai ya papa Mfuma Mbanza. Jangwana nkolo yeboko apesaki biso chapitre oyo toiti kotanga. Chapitre toiti kotanga ezali makambo ya kitoko oyo Nzambe akani mpona kobongisela biso mpona lobiko na biso. Batata ba mama bankoko na biso bapesaki lisese balobaki ete bapesaka mwana toli oyo aza kokende wenze po akoko kobebisa kuna te. Kasi soki akei deja abebisi tango akozonga soki opesi etoli ekozala na efete ekozala na nguya lisusu te parce que makambo esi ebebaki. Soki tolobi bongo parce que tozali tokoti na phase décisive pona ntina na botongi Yerusalem ndenge tolandi na lite ya papa. Lokola tozali kokota na phase ya botongi nde tozali kopesa na mayele mpo ete mbeba ekokomona na te. Balobi na biso te Nzambe azali kobongisa ba projet de bonheur, ba projet ya kitoko pona biso. Ezali ya mawa te kasi ezali projet ya kitoko pona biso moko, pona lingomba na biso, pona mboka na biso, pona mokili na biso Afrika pe pona mokili mobimba. Parce que Nzambe azali injuste te akosalaka makambo ndenge kaka ye abongisi yango. Ponte mosala mango masala malamu, ponte mosala yango ekende liboso mikakatano mizala te. Esengeli na biso to kanga makambo misato oyo tozali kopesa na mpo ete to kolonga na projet na mosala oyo bapesi biso. Ya liboso esengeli na biso tozala makasi na mabondeli. Batata ba mama, nous avons des héros dans l'ombre. Ezala bato bazaya koboma manase o biso sali komona te. Yangona batata baza kotinda biso ya liso boso mutongo mpokwa soki bazwi maloba tozala makasi na mabondeli. Ezali mbala liboso te ete toko kolonga etumba na ntina na mabondeli. Soki totali na 1959 tina 1956 tina 1959 tozalaki na mikakatano makasi. Tozalaki makasi na mabondeli ndenge bapapa batindaki biso. Ezalaki problème ete lingomba ekokobima libanda
tozwa indépendance ya Lingomba, tozongisa nzoto ya papa Simon Kimbangu na Lubumbashi ezonga na Nkamba, tozwa indépendance ya mboka na biso na 1960. Makamona ezalaki minene, tobundaki yango na mabondeli, mpe tolongaki yango. Toyembaka mpe banzembo ete nzambe toza kosambela ezali nzambe batata na biso basambelaki. Tozwaki indépendance na munduki te na bitumba na makasi te, mais tozwaki yango na mabondeli. Donc tobosana ezaleli wana te esika nyonso biso tozali. Ya mibale kondima na biso tolandi l'exhortation ya papa Mfuma Mbanza ndenge azali koloba ndenge azongeli le mot kondima na katikati na exhortation na ye. Hébreux chapitre 11 verset 1 otanga yo moko kereti kuna musika. Ntoma Paulo alobi ete oyo azali na kondima asili deja kozwa eloko oyo azali nango na bosenga. Kondima nde ezali kosenga mepai na biso batata ba mama. Tozala na kondima makasi, tozala na koyima te lokola koyima oyo koisaki bana Israël na kati na lisobe. Ya misato boyenge beni batata ba mama. Tolandi tata nega insiste na likamwana. Tosala kaka oyo basengi biso kosala. Tosala kaka oyo batindi biso kosala. Soki batindi biso eloko wana, tosomba ya kaka eloko wana. Soki batindi biso kosala eloko wana, tosala kaka eloko wana. Ezali pona bolamu na biso, banso. Surtout pona lokumu ya mokonzi ya Lingomba, mokonzi ya Bula azali kotambusa biso, ndenge tolandi papa Diange na lobi na bande tenatie elikia ete mikolo ko yata onoko ya babino bokozala na ba condition oyo te bokozala na ba condition ya kitoko yango na tango tozali kosala mosala na biso tosala ngona boyenge bene ndenge batindi biso yango batata baba poto longa na misala oyo tozali kosala yenge tolobi Josué chapitre 1 verset 7 aobi bopengwa na gauche te na droite te oyo kaka ndenge balakisi biso tosala ndenge wana lolenge tobaza kolakisa biso ezali lolenge pe elilingi ya lola donc soki tosali likambo mosusu tokokokisa likambo oyo ndenge yango ezali na programme te likambo mosusu esengeli na biso kosala batata ba mama esengeli na biso ete toyeba ntina ya mosala tozali kosala musalo tozali kosala musalo batata baza kopesa biso tina nango ezali nini pona kondima na biso pona lingoma na biso pona mokili na biso tina ya musalo tozali kosala nini est-ce que to nous posera ba question wana mpoto ko tokozwi réponse tokosimba yango mpe tokosalela yango malamu batata ba mama bosembo ndenge na uti koloba ezala penza de rigueur to sambelaka mingi mpo ete bazimbisi bazali pote moyini azali alalite lokola nzambe azali kopesa bango pe bazali kosala ba programme na bango mana to longa likamwana nyos esengeli mabondeli ezala kitoko batata ba mama a part mozimbisi biso mo compétent tozali kosala musala oyo to yeba ko bongisa pe lolemo na biso maloba oyo ezali kobima na kati na minoko na biso pona ntina na misala to ba programme oyo ba papa bazali kopesa ezala maloba ya kitoko ezala maloba ya kolendisa pote bato bazala makasi to kokotoka lingomba to kokosala musala baza kopesa biso kasi maloba ezala ya mbelite maloba ezala ya pamba te mpo ete ekopesa biso litomba moko te ezala na biso baye tozali kotambola mpona na misala bakampagne nde baza papa uti kolobela papa Fombaza atambolaki mpona kokongola mbongo ezala ngambu nazokongola mbongo ezala yo moto ozali kopesa mbongo maloba ezala kitoko mpo te lelo soki ezwami te lobi na kozwa mpe na kopesa ezala biso baye tozali kolamba na bacuisine tozali kosala travail en série biso nyonso moto na niveau na place na concession na parcelle oyo ye bapesi ye toyeba kobongisa maloba na biso ezala baoyo bazali kolamba mpo baservir bato ezala baye bazali kotambola nzinga na baresponsable ndenge papa de la ville auti koloba awa maloba na biso ezala kitoko maloba ezala ya kolendisa kasi maloba na biso ezala ya kobebisa te nazali konsister na likambo ya kosambela mpote mosala na biso
kosambela ezali likambo monene tokobrise bamur nyonso soki tozali makasi na mabondeli kobimisaka maloba ya mabe te tomala ese mosala liboso tozosala yango oyo totongaki mintinu totongaki centre d'accueil tozwaki nini okanisi soki totongi ndako wana nde likolo ekofunga banjelo bakomona na po maloba ya bongo ekoki koyokana na kati na mwana papa Simon Kebango te na ntango tozali kobilengela toza déterminé na kosala mosala wana papa Mfuma Mbanza azali kotuna te ba oyo batongaki Yelusalemi ya kala eske basilisa kotonga to bakontinua kotonga ti lelo bongo biso toza nana na départ toza nana na début ya kotonga Yelusalemi ndenge nini tokoki koleba kosala mosala tokobimisa maloba mabe mpo na kosala mosala biso mpe baye tokobongama bayeba koponama mpo na kosombaka biloko tosi tolandi yango nde papa alobi tosomba biloko ya kitoko tosomba biloko ya malamu tosomba biloko ya qualité mpo ete oyo bakoki kotia na ndako ekokopesa biso résistance ya kitoko mpe tosomba eloko ya mabe ntango ekokoma awa batia yango pembeni babi ekota te bobosana te ke bozwi na biso ezali moke donc soki eloko emonani eleka mpenza solosolo na nzela ya eloko wana ezali kosengama mpo etongama stratégie na biso ekozala nini batata bamama moto nyonso aizwa likambo oyo lokola ya ye tolata yango solosolo batata bamama bakibangiste basympathisant mpo ebo batiaka maboko tolata likambo oyo parce que eza lobiko na biso nyonso tozali awa soki tata na ngai azali gravement malade est-ce que nakoki kokodefa mbongo te mpo te nabikisa na kondima tata na ngai akufa nakosala nyonso nadefa parce que nabikisa tata na ngai parce que azali tata na ngai donc nayebi ntina likambo wana yango nde tozali kosenga te biso nyonso tobongama topesa maboko mpo te mosala oyo ekokende liboso moto nyonso azwa likambo oyo akanisa nanu mpasi ya papa Simon Kebango dans 1921 après 30 ans na kati ya prison biso nyonso oza mingi baza bafamille ya bankole okanisa nanu mpasi ya bakoko na biso bankole ndenge bazali komona o bazali kotia na kati ya banzungu na mafuta mpo te lingombo ekoma lelo yango wana tokanisa mpasi ya bamvwala butu na moi ndenge papa bi kotambola mpo te totonga mpo te lingombo ekokotelema soki tozali koyeba ntina ya likambo tozali kosala tozali kolata yango tozali komona ke mosala na biso ekokende libanda ekokende liboso nakela ndakisa par exemple tango papa Mfuma Mbanza azalaki na 7 ans papa Mfuma Longo 5 ans awa na kati na Ngobe Kintsuka ntango bamonaki te mama na bango aza kopola mbula ntango bamonaki te ndako nyonso esi kobola eza impossible mwana 7 ans mwana 5 ans kokotonga ndako mbe lokola balataki susi wana na komona mpasi mama na bango aza komona bazwaki desizio te batonga ndako mpo na mama na bango lelo likambo ngo ekomi epai na yo na ngai tosilika kosilika molimo ndenge bapapa bazwaki mokano biso mpe tozwa mokano mpo te lingombo batikeli biso ekokende liboso batata bamama confiance na oyo azali kotinda biso musala eloko nde ezozali na biso mopasi ya mwana ete musala oyo euti na ye moko tata molimo santu tozala na confiance na ndenge musala ndenge baikosango ekokomela biso ndenge batambusi bakobebela biso basango tozala na confiance ete liloba oyo to musala oyo euti penza na ye moko tata molimo santu tosalela yango ndenge wana bango bazali kotinda biso yango wana mosala na biso batata bamama mutu azala na makanisi ya mabe te tozala na esprit négatif mpo ete tobebisa mosala oyo tozala likanisi te ya supériorité liboso baninga te ngai mutu nayebi koleka bango te soki tokei na ndenge wana tokolonga te biso nyonso toza konu komplete mpo te mosala oyo ekende na malamu mpe na temps record mutu moko alakisa mayele na ye te tolandi ndenge papa Vila alobi ete ngai nde nayebi te biso nyonso tozala na komikitisa tozala na liloba moko lokola toyebi tozala na vision moko tolongisa objectif oyo bapesi biso ya 2026 na mois de mars
lokola tokosala musala ona lisanga tokosala lisanga na bomoko na bolingo mutu akata bolingo la te en plein musala en pleine évolution ya musala toza kosala mutu aye kokotisa songi pona kobebisa mutu oyo azali kobebisa unité bolingo place bato bazali mutu azali plus dangereux que mutu aza muyibi ya mbongo. Alors faut mutu ana foto keba na ye totikela ye ngonga te pota kokobebisa musala oyo balobi la biso na 1 Corinthiens chapitre 13 verset 13 était na kati ya bolingo kondima elikia bolingo nde eleki 1 Corinthiens chapitre 13 verset 13 yangwana na ntina na bolingo nde ezali yango nde ejipaka ebele na masumu yango nde kokomisa ekomonisaka bato ngai nazala moke par rapport a baninga me ngai nazala lokolo ya baninga nyonso te wana tokokende liboso te bolingo nde ezalaka fondation ciment oyo ekokanga biso esika moko mpote projet oyo bapesi biso tozwa yango tolonga nango na temps record babi na biso na 1 Roi chapitre 6 verset 7 baye batongaki Yerusalemi ya kala malgré bazalaki na mpasi malgré bazalaki na mikakatano me balobi kobunda ezalaki te koswana ezalaki te makelele ezalaki koyokana te tozala na bolingo makasi mpote musala oyo basengi biso ekokende liboso tozala na elikia ete le 22 mars lokola ewuti na nzambe tozala na kondima ete tokolonga musala wana me liloba moko kaka tokosenga na nzambe molimo santu ndenge nkolo ye moko ya lobi la bango mbongo na ngai eza bato parce que mutu soki azosala projet azalaka na makambo mibale oyo atiaka mpenza na motema ezali nanu personnel batu azali mpe na besoin ya mbongo na yango tosengi na tata nkolo mutu aza na kati na biso lelo amemela biso sango epai na tata molimo santu ete na ntango tozali kotonga bandeko oyo bakufi baza na morgue bango bakoya lisusu kotonga te baye mpe bazala maladi malgré conscience na bango malgré volonté mais lokola bazali kobela bakotelema te mpo baya kosala mosala bobele biso toza na mokasi ate longola biso liwa atelemisela biso maladi biso totelema tosala mosala lotango wana basalaki yango na 1921 9 ans contre oyo nyonso mobimba ata mutu moko akufaki te donc soki bokosalela biso yango lelo kozala bien mingi roi Salomon asengaki mayele me bobakisaki ye mbongo mposo ezali utile mpona kosala mosala solo bana na biso ya diaspora batiaka biso maboko mingi me mikanda na bango ezali mpasi mpo bazwa yango na tata liloba moko ya nguya ekoki mpote soki bana wana batelemi biso nyonso totelemi mosala na biso ekokende liboso mbongo mpe mosala yango tosengi na bino tata na santé malamu mpote musala oyo tokweyisa yango te mokolo le 22 mars toyoka soni te mpe topesa lokumu na nzambe na biso nkolo na telemi wana na kombo tata mwana mpe limusa. Merci papa pesa na Nzambe tata mwana tata molimo santu merci nkolo mpona maloba opesi na biso batata bamama bandeko mosala nyonso tu ezalaka na programme ezalaka na ntango na yango soki bapesi yo mosala ezali na ebandeli ezali mpe na suki ezalaka na programme mpona nini ezali mosala ya tata nzambe ezalaka na kati na bilaka na yango soko batindi yo mosala welisa kosala yango na ntango oyo epesameli yo kosalela yango mokana na nzambe eyebisi biso na Daniel chapitre 2 verset 21 que Dieu est le maître des temps et des circonstances, le maître du temps et des circonstances, c'est-à-dire que nzambe makamone ezalaka na temps soko nzambe azali kosala likambo na ye parce que ye tata nzambe azalaka d'abord na contrôle ya histoire contrôle des événements makambo nyonso azalaka na contrôle na yango mpo na nini plan na ye oyo nyonso ebongisamaki na ye nzambe kosala esengeli esalama yango wana le 11 septembre 1921
Tango papa Kimbangu aza kozonga awa na nkamba na likolo ekomami na écriture OKV, c'est-à-dire oyo ekanaki Nzambe kosala ekosalema. Facilitator. Toju examen moto mwino azongeli esika ne totombwami tokei soko bongo te bilelo na bilelo na kombo na tata mwana tata Molimo Mosantu. Papa Ndungi. Na kombo na tata na mwana pe Molimo Mosantu. Passage biblique oyo biso tobandilaki masolo yango wana okende kotanga na ndaku yo moko po oyeba ete ya solo Nzambe akanaki mpe abongisa libote na libote ya bato. Ezali na Jérémie chapitre 29 verset 11 à 14. Awa pena vandi awa maina landi na monoko ya mokonzi Yesu Kristo papa Fumambanza ba ubalendi lundu munwako okoki kobotula bango volante omema bango nanko tosengeli koyeba ke biso bamemaki biso kuna na terrain bandako ekotunga mande kuna ya 8 chambres ya 7 chambres biso tozokanisa ete bato baza kobongama babanda misala kuna na terrain na bango tokoluka tokreye nini retard biso te tokogide yawe biso tozala na remorke ya Nzambe potango oyo mwindu pe aniokwa mitango molayi biso pe toza kobongama ete tomone bisengo kuna na chantier ndenge batu bazwili babanda misala bautokozela nini Nzambe batinda kayete Nzambe mutu alobaka soki pe alobi il faut etika la ex cathedra babongo la kaliloba ya Nzambe te. Merci Papa Fumwanlongo Papa Simo Kimbangu Kyangani ye moko mutazwaki mezir ya malamu pona biso kokweisa na se bokonzi ya Jacob. Donc Jacob na manso asaleli biso bakweisi ye na sele na bokonzi na ye pona nini Esau azwa volant a réalisé 3/4 ya makambo ya ba invention oyo ya sengeli kusala na yango biso tobondela Nzambe akamba biso biso totalela ndenge ya lobi ba mususu bakuhuta na ba pays ba ye awa ba orienté ye ke yo okovanda na Afrique te yo basomba yo tel coin zonga kuna oya zolo babongo ye moko Papa Simo Kimbangu Kyangani mokonzi na biso Nzambe na biso biso moko misu mamoni alingi retard te meme na bato ya kutiola makoleka ba pigme Papa abimisi bango po aseke bango pe bazali kaka bandeko na bino tala ndenge bazongeli kuna na ba image tuza komona esengo eza kuna ya mukete. Alors na yango maito sengeli kosimba Papa zali koluka nano bolingo ezala
mibeku ezala, misala mizala. Po atabilaka tokoluka kutozwa yango. Eske tuza kotambola malamu? Nzambe na biso soki akosala likambo akosala yango, me totika nde masumu pe. Totika masumu totambola malamu. Biso na Matadi tomonaki likambo moko eningisaki biso makasi. Tokoti ndako ya Nzambe, un culte de dimanche. Culte de dimanche, batu plein, tout Matadi. Tosutuka batu babandi kokima ndako ya Nzambe. Ngai naza pasteur. Batu baza kokima ndako ya Nzambe pona nini? Batu baza na miso kufungwama, baza komona pasi pona nini? Basode ya mikuse babandi kokotela biso na paroisse. Bandeko mbangu ya ndenge wana oina namona te. Donc bakokangangana nzoto plus de 1000 personnes bakangi ngai ke sala noki mabondeli parce que boyitoko kokate. Ba mama batata Nzambe azana mikano akosala na maimazana agenda na ye. Tokeba ba mesure ya Nzambe pona biso poto bonga ya solo ezali. Me ba mesure pe ya Nzambe ke soki tokosi te amonisa biso pasi ezali pe. Merci ba mama na batata. En tout cas, to sengeli kuyeba malamu ke Nzambe bakomema ye na kote kolundu mona expression wana eza makasi. Toto sabikateli ya 8 chambres. Toto sabikateli ya 7 chambres. Tangu wana tokomona bulamu oyo Nzambe akopesa biso. Biso na Matadi esukila kindenge nini bayiko yebisa ngai. Sunga biso ke vers 18h yo moko papa pasteur provincial okende kotika ka moko na ndako na ye. Ngai nakende kotika ka moko na ndako na ye. Pona kobanga basoda ya mikuse na kusala bongo te. Bozala kaka na confiance na libonde lito kusala ke papa kobatela bisto koma na bandako. Kuna nafaki bana ya Matadi bazali. Maitomone ki mokolo wana nano tomona yango te. Merci Nzambe na biso. Tokonoka lukula mbula te. Papa zwa volant mema biso ndenge mokano na yo Nzambe na biso ezali. Pe oyo kanaki pona biso tobonga na lotomo na yo. Tango kokanisa biso papa kanisila bana na pe ba pigme. Bango pe tozwa na bango ebikeli na maboko na yo papa. Maibandeko bapesi ekoki pe ebongi okombo ya tata ya mwana Molimo Santo. Amen. Merci papa pasteur. Tokoki kozonga na biso. Tozali kolobela mingi likambo oyo ya molimo oyo grand devoir papa batiki na papa Simon Kimbangu Kiangani okokisa bilaka nyonso ndenge babongisilaki yango. Pe biso bandimi bazotinda biso tozala bana ya botosi. Dirigeant alobi ete toye kopesa papa Simon Kimbangu Kiangani maboko. Topesa yango na moto
grand devoir balobi na ye na batata ete batindika ye te ete batinda ye te likambo munene. Bayebisi ye batindika ye te pe batinda ye te esika wana lokola ezali ya molimo. Est-ce que ye akondimaki batindika ye? Ye akondimaki batindika ye? Est-ce que ye akondimati batinda ye? Te. Soki oza kotindika ye akondima te. Ye alobi avant. Soki oyo elobi ke otinda ye pe koyokela yo te. Tolanda ndenge ye azali kotinda biso. Toza kosala bakalkile bandako yango 3 mois. Dans 3 mois. Et bon, on a quoi chez nous, d'attendre, il y a quoi qu'on a dans Kinshasa. Et ça là, sans abonné. 3 mois. En 1979. Oh, on a quoi mon côté, tout ça, qu'on a là, on a un Kamba. Et ça là, en 1961. Et il y a comment modifier, donc, tant qu'on y a sur la langue. La 79, on a. En 1979, le mois d'octobre, on est arrivé chez nous de Rwanda, Bayeko Baksa Bapapu, et c'est maman Kokiadi. À Kokomelaka. Mais, Ndakwana Babuki Yangote, Banda 1961, on a. Kino Lelo Yo, au changer qui batole, dans l'an 2016. Tu y a changé en dans l'an 2016, batol kaka langi kaka yako chamaka peinture. Pona nini ezalaki construite na matériaux ezali très durable. Ba ingénieur ba kotambula na biso ba témoin. Canalisation o ezali ya ba plomberie. Oete mai nyonso ekende na phosphétique. Toke kokuta phosphétique on va ingénieur il y a 5 mètres mais sec dans l'andako et tonga ba 1961. Et tonga na 22 jours installation pona nini et tonga makana ba élément moko ezali solide. Mais tala bandako na biso tozoko tonga siko comme après 5 ans délabré. Et si on a tous cela, tous à la bana botos, dengue tata molimo santo, papa simoki bankia ngani, azako tinda biso, na kati na bolingo mibeko pe misala, on combat tata mwana tata molimo santo. Amen. Bika twakubike no moko twatonda lusiku musu ye lusia musu tutambuli kwa nzambi eto muzola kwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana